Bonsoir, bonsoir la Chine, bonsoir bana membre, bonsoir ba maman autorité, bonsoir Karine Mokonzi la baronne autorité morale, c'est Mère Fashion de Nantes officiel. Nazo présenter bino vidéo oyo bolanda yango bien et botia yango ba j'aime s'il vous plaît so bokoti botia yango ba j'aime. Merci. Natieli bino vidéo. Boyoka makambo oyo mwana mwasi oyo ya basuki ekatana na mama maboko mikuse balingi babebisa libala bato nazotiela bino ndenge nini bakolave ye. Yo demeure niangi yo demeure niangi yo yo nayebi kutu eloko nakoki koloba no te oyo mwana genocide oyo atelengana oyo burundese oyo Aza elongi mabe tango Jeannette Kabila abandaka kosala epa ba sango. Oyebi elongi ya Jeannette ya Kabila tango azala kosala epa ba sango ndenge azalaki ndenge yo ozali. On dirait bowuta libumu moko hein. On dirait bowuta libumu moko. Tala ndenge bakata kata bino na genocide. Yo okobanga Zairoise te. Okobanga Zairois te yo. Yo oza etrangère te. Hein? Oza étrangère yo. Moto oyo ozolanda oyo mpuku mpuku mununu jazz oyo ya Marie Bongola yo ozolanda oyo aza na songi songi ya kosakana nango te ya makila kaka ndenge alobaka apema te aninganaka te hein? Ye aza nani? Marie Bongola c'était grand songeur. Songi songi ya makila atonga tala te atonga tala te yo mari bongola yo yo olingi osakana na blandine omar yo oza na niveau ya blandine omar niangalakata oyo yo demer miangi yo yo oyebi mwasi wana oyebi mwasi wana Yo envia equipe nationale te. Envia equipe nationale. Souci na yo ezalaki bana wana ndenge bazalaki ko percer. Yango na yo ye mbangu na sima na bango ntango omoni bango balongwe yo ye. Ntango bango bazalaki yo olingi oya na YouTube yo. Olingi oya na YouTube. Tala eloko balembolisi ye nien epai ya Barezi. Barezi alembisila yo nien na kabambala 138 na bar ya DC6. Oyebi ntango bokende kolia maki mibale na kwanga mibale na ntaba na pilipili ya poussière. Akende kolala yo na chambre te. Afibisa yo nien oyebi yango te mpo na boyaki ko developpe yango naye ko developpe yango sikoyo awa olembola nien mpo na succès ayebisi yo soki olemboli okozwa makambo olembola nien wana eh? oyebi yango te yo okoka kolobaka lisusu na barezi yo okokaka koloba ta ndenge akoma kolala yo pamba pamba akoma kosakana na yo pamba pamba yo oke kofuta na ndako ya mami sara eh? ya mami solange kutu ndako ya mami solange wana ozofutela eza kiti wana okuti yango kuna te rido wana ya kuna yo ye na eloko oza ata na televizio te loba na mari bongo nasombelo televizio te loba na mari bongo nasombelo televizio bokolemba bokolemba kala te akotika yo Kipekapeka ye wana alembi ti. Kipekapeka alembi eh. Ba oyo mosusu bazotia na bango kaka mangungu mpo basepelisa ye. Tala Janvier ndenge akomi elongi lokola nkewa. Akomi elongi lokola nkewa, elongi lokola mboloko. Eh? Ntango azalaki pa Karine azalaki elongi wana ya mikuwa wana ebatamaki eh? Tala sikoyo ndenge ezongi. Marie Bongola azokoka ye. Azokoka kobokola ata Janvier. Eh? Azokoka ye vrai mécène oyo ozokumisa abimisa ba oyo baza na Turquie kuna te abima bango na poto po ye moto asalisaka bato na lokuta aza nango azotambola na lokuta akokufa mpe kaka na lokuta mokolo akokufa monoko polele ekozala na ye mari bongo nalalaka na salon te boyebi yango te bakiti ne kutu ya ndako esi enzuluki likolo ya kolalaka kaka place wana kolalaka kaka place wana akabwana na mobali chambre ebanda kala Mwasi ya libala oyo bino bozo kumisa c'est une femme mariee. Aza celibatrice te ndenge aza wana. Hein? Alalaka na salon po mikinza eleki ndako ekoma kaka solo ya mikinza. Hein? Ekanga mpenza ekanga surtout na colora virus oyo balobi bafongola mpe fenetre te basala eloko te akobina mpenza colora virus na kati ya ndako na ye hein? Topesa na mbote na makolo coronavirus topesa na mbote na makolo coronavirus Tokeba na mpasi na monoko, coronavirus. Tokeba na moto na monoko, coronavirus. Topesa na mbote na makolo, coronavirus. Tokeba na besi na monoko, coronavirus. Ye wana mpenza, corora. Nazozela bino susu bobima lisusu. Demer Niangi, keba mama, keba petit. Oza na eloko te, keba na yo. Koluka te obebisa vie no likolo ya Marie Bongola po ba camarade ne nionso oyo balanda ye oyo baza na poto awa babebana. Babebana. Abebana na voisine na ye ya pembeni, abebana na ye. Ye moto alingaki azala star, tala star ndenge esala ye. Omoni yango? Eh? Andre moto amema ye epai ya Karine. Andre cousine na ye azalaka na Allemagne, ye moto amema ye epai ya Karine. Ye moto azalaki fanatique ya Karine. Karine nde bazala kosola na Andre. Ayoki jalousie kaka na motema moto moto azalaka nango. Eh, Andre atia ye contact na Karine. C'était comme ça. Ye ayebaki na Karine directement ye. Ye ayebanaki na Karine directement. Ye apesi ba Karine ba mesene epai wapi? Ye nde moto ayibi calendrier ya Carine ya ba mécène na ye, akasaki akoboma Carine, esimbi te, ba mécène bazonga na pete, bazonga na pete. Blandine Omar alingaka aboma bango na, na Carine, atia bango songi songi. Blandine Omar telema azali sincère, aza correct, alobi ngai nayeba Carine mpo na yo te, nakoki kotika ye te, ata ozoloba na ngai makambo boye boye, nakoyoka yango te. Aboya, c'est ça. C'est la vraie amitié yango wana. Ye ayaki na motema mabe na lokoso mpo nini aboma moto abotola succès ya moto. Esimbi te, c'est ça le problème aza nango. Aza na problème wana. Mama Charlotte ntango aye ba briser biloko nyonso tu wana. Ba briser, ba briser, ba briser. Yango wana souci na ye ezalaka mpo babebisela ye kindoki na ye na makambo na ye. Yango azomona ndenge nini akozwa susu Carine te mpo aboma ye bien bien na maboko boye. Parce que na, na spiritualité akoki ye te. Yango soki alingi abome boye na maboko, sikoyo ndenge azoluka abome na maboko, sikoyo akokoka yango te parce que azo risque ye moko akufa. Akufa. Ti azobeta tolo wana Wera akipaka ye na bana. Ye asi abimisa liboso ke Wera abota na ye. Aloba yango pai wapi? Azalaki kobomba te. La Chine moto aye ko decouvrir ye, eye kotanda ye na pwasa. Wera apesaka ye mbongo te, apesaka ye eloko te. Baza pe na contact te. Po mokolo, po mokolo nani? Gloria Olanga azalaki kopupula ye. Wera azalaki wana, ayebaki ke azopupula Marie Bongola, ayebaki yango. Mais atiki bapupula mutu oyo abota na ye. Faut mona niveau. Balingaka ye, ye balingaka ye ye. Na mutu mutu moko kutu akolinga ye te. Parce que aza insupportable. Aza diable ndenge aza wana. Aza diabolique. Nani yango akolinga ye? Akangami na kombo ya Carine, akangami na kombo ya Parine, azokoka vie ya Carine te, azokoka yango te na ndenge Carine akomi sante. Carine ntango azalaki epai na aza kokauka te. Azalaki kokauka, olingi ozomona bato okitisa ye, yo osala nini? Osala lokola nini olingi osakana ye? Kende kosakana kaka na bakata bamabe na yo wana oyo ozwaki esprit na bango mpo na pavie na yo ya salite wana. Ndaku salite bakiti salite ta mwa television mukie ozobenga yo oza oza mécène yo oza mécène na wapi olotaki mécène oyo nini olota yango na ndoto mozwi yango pe te omoni esika oshue shemi shemi na yo mawa mingi eh, mawa mingi mpenza nano okufi te mozomona ndenge ozokufa ozo ebembe ya kotelema mpenza yo ebembe ya kotelema esi ekufa nango kala ma ezozela kaka ekata motema ndenge ozalaka wana Obosana ata lokolo moko boye etuta tio wana ebimiso mopepe okende sur place sondo ngwaku. Voilà la chaîne. Voilà. Euh, na pesi bino rendez-vous na 20h. Et oyo eza nzoi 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 moto aswi Nzoyi aswi penza aswi azo swa azo continuer koswa donc euh, il faut kotika Carine Mokonzi tranquille soki vraiment oza na matoyi mwana banga mikolo mikolo mpe babanga yo mwana kokende na loyenge te mpo orespectaka bato te botika couple ya Blandine Omari na papa Omari Botika kokotisa bango. Bosimbi Carine bokoki bango te, bokoki Carine te. Botika Blandine Omari aza mama presidente ya Carine Mokonzi la baronne internationale. Botika ye, botika kobebisa couple na ye. Bosimba kaka Carine. En tout cas topekisi bino te bolobela Carine hein? Topekisi bino te mais bosimba Blandine Omari te. Mais moto moko pe akoyoka bino aza te na lokuta na bino. Botika yo na Marie Bongola bosala association ya kindoki. Donc euh, il faut kotika Blandine Omari aza mécène ya Carine. Aza mecene ya mutu mususu te. Yo soki oponi mecene na yo Marie bongola zalaka na ye. Botika couple Omari. En tout cas, Soki osali attention te, la Burundaise, bakokangisa yo, okolela mpenza, oloba e nini yango eyelaki nga, parce que makambo mosusu ekoya nango. Marie Bongola, oyo nyonso osalaka, yeba kokomema ngambo. Lala na butu, lamuka na ntongo, yebaki mokolo oyo balobaka journaliste moko akufi, babomi yo mpo na ye, parce que akenda kosala émission, akutani na bato, babomi ye. Yo Marie Bongola, ngambo okomema. De toute façon, yo obangaka no koboma te. Soki journaliste akufi mpo na yo, ezali lokola lokumu na yo. Mais sala attention, bato wana bakoperdre mwana na bango, ekozongela yo mama, ekozongela bafamille na yo, ekozongela bana na yo. Voilà, en tout cas la Chine, tokutana na 20 heures. Émission eza na 20 heures. Bozala nombre, bokoka korépondre na baquestion, boya na baquestion, boya na bapoint de vue, boya kaka maboko pamba te. Botikala te ke Mama Fashion alobaka te. Donc Mama Fashion na kosala, na koprépare émission, mais baloba parole eza na bino, parole eza na bino, analyse eza na bino. Boanalyse, bopesa bapoint de vue. Ngai naza wana ka nazoprépare bino émission na butu ya lelo. Donc bozala na bapoint de vue, bozala na baargument, bozala na ba ebele ebele makambo bosala mpona koparticipe na émission ya lelo. Et puis boza wana mpona Karine Mokonzi. Toza wana te ka mpo tozongelaka makambo ya kalakalakala te. Toza wana ka mpo soki batumoli ye, il faut kobunda bitumba. Naza désolé, ntango ya kobunda ezali, ntango mpe ya koloba makambo malamu mpe ezali. Voilà la Chine, accessoire, c'est Mère Fashion de Nantes officiel. Bye, ciao.